République démocratique du Congo et Bongisi, Kobanda Mokolomwa Lelo, Yamwambi, Sanza ya Sambo, Kino Mokolomwa Zomi Bobele na Sanza Eye, Misala, Miantukmi Balena Mita, Notope Travaux de la 25e session ordinaire, il y a Conseil d'administration, il y a Union africaine, il y a Télécommunication, UAT Nabokousse. De Kitamel, Fungwa Kinantele, ya Première ministre, Judith Tsulu Kasuminwa, Kuna na Pullman Hotel, il y a Kinshasa Gombe. Yango na lisungia ministère ya poste, télécommunication, pays à numérique. Bosengeli koye bate, bikolo motango, tukumitano na misato. Bie bizwami onte yeri sanga uyate, bazali onte yeri kitalie. Lieri zere na litomba, po ya ekolo Congo démocratique, pe mokili mwa Afrika. Baeli kita, bakole kabongo na kosombiti ya makanisye longo, mpo ya kobongisa, pe kotombo la secteur ya télécommunication, ya mokili mwa Afrika. Tikato yebisa na binote, onte ya mabongisi ya mbula materi ya ekolo, pile ya mita nezari kolobela likambetali, kolendi sabokasi bwa misala tompe renforcement de l'efficacité des services. Omaloba maye, Premier ministre Judith Suminwa Tuluka, abeta kilo kole po na kolobate, na yei awa na nkombu ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na yei mpo na kolakisa litomba nini, tata mokonzi wa ekolo Fatshibeto akopesaka na mambi matali transformation numérique ezala na ekolo Congo démocratique tompe mokili mwa Afrika. Na boye ekolo Congo démocratique ezale kosala manso po na kozongisa siège lisanga liye oyo ngumba mokonzi e Kinshasa epai wapi lisanga meli kilamaka omobu ya nkoto moko kama libwana tuku sambo na sambo. Likolo ya kopunza tope piyaj, oye sere maka nekolo Kongo mobu ya nkoto mokon kama libwa na ntuko libwa, mpe likolo ya kozanga koto saba engagement financier, nde esrakate ekolo Kongo demokratik, e yaki kobungi sa siyej ya IAT. Na boye, loko la Kongo demokratik e zongi si makambo manso na molongo, talantina tolingi kozongi sa siyej ya IAT nengumba mokonze Kinshasa. Bosimba ete de kitele libande mokolo mwa lelo, nde lisuki mokolo ya misra misato oposo eye tozali na yango. Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Azalaki na masolo elongo na bana mboka bazali na bileme tope personne vivant avec handicap. Mwana mboka Irene Esambo ministre asimbaki libakulina pona kotalisa na bangote bato ya bileme tope personne vivant avec handicap bazalaka bato ya mobulute. Bobelo libakumei Irene Esambo alekaki na koyebisa alekaki na kobeta nsete pona kokebisa na bango likolo ya bato ya politiki baye bako kamata ka bato bebanzele na bileme pona kobimisa bango liboso na ntango bako zalaka na bosenga na bango na mambi matali politiki. Na boye toyoka ye ndenge ya beta kilokole bobazele kosangani hao tobili bato ya bwanya tobili bato ya mayele me ezala bato mosusu balinga kobebisela biso image ezako ete kobimisa bandikape na nzela kolakisa ke bandikape bato baluta bato ya violence. Organique, ma mesure, nous sommes
Tokoli ki atema loba ya mama Irene Esambo ekoleka lokola molinga ya likaya te lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Makambo mine ya motuye lobamaki na kati ya matinée politique oyesale maki na nzela ya lingomba ya politique ebengami Mouvement de réveil de prise de conscience Congo MRPC na bokuse oyekambe maki na président national mwana mboka Jacques Ndala. Onte ya makambo mango balobela ki mingi penza lolenge kolo Congo démocratique ezali kotambola pe bitumba bie bizali kondongwa na omonyere mwa ekolo Congo wa pepai badongolo mission M23 na lisungi ekolo Rwanda bazali kobundisa Congo démocratique balobela kili kambe tali ndenge bazali koyiba misoro ya leta balekaki na kofandisa mokambi président provincial ya MRPC ya Ngumba Mokonzi ya Kinshasa pe balekaki lisusu na kopesa malakisto pe formation na oyo etali ideologie ya lingomba ya politiki oyo olibakumei mokambi ya Ngumba Mokonzi ya Kinshasa mwana mboka Merle Panzu alekaki na kotalisa te akosala manso na tina te lingomba ya politiki ya banko eleka na kokende seko liboso. Na ngambo na ye secrétaire général ya mouvement politique MRPC Tosha Ngundundi alimbola kintina ya bokutani boye na lolenge loye. Parti politique, objectif na yezali, abrunda pour la haja kibokondi. Ce qui a dit kibokondi, a sali la bokondi yango, et puis a sali nyo se peut être abatte la kibokondi yango. Vous voyez, wana yezali objectif la parti politique. Mais biso le wato yezali mouvement. Objectif la biso yezaka la tête abrunda, te koma na pouvoir. La bise objectif, c'est de dire que vous visez la population, que vous visez le peuple. Ça veut dire que le peuple a dit soit à la malamo. Le peuple a dit soit à bien. Le peuple a dit soit à la place, à la sécuriser. Le peuple a dit soit à la droit à bénéficier la Congo de la constitution, le dit, la sol, la sous-sol. Vous voyez. Donc, même si nous sommes les autres communes à pouvoir être, mais tout ça, voilà le rôle à la Sindili, de l'Omoni, de Tché, Soso. Soso à la Moussarabisson, la Pongi, la Tongo. Donc, ce que l'Omoni a dit, c'est que vous gagnez. Pourvu que, on a joué sala moussala, a zonga nanvela, a tika moibi, a tika koboma, a tika likunya, clientélisme, népotisme, tribalisme, et zalate, ça veut dire que zalali sanga, n'est l'ito la biso la mouana ya mouvement la biso. Ce qui, et qu'on peut s'amener la biso, t'es joué bokondi, t'es pour ça le la yango. Mais t'es zawana, t'es nga teka gapona, t'es joué bokondi. Avec ou sans lui, que le Congo avance. Tika tu yebi senabino te mouvement de revers de prise de conscience Congo MRPC et le kina kubotama au sanze amisa ya mobu moye tozari na yango na likanisi ya mwana mboka Jacques Ndala Nzokande esiri kokoma na ekolo Angola ekolo France ya mpe mokili mwa Amerika bosengeli koyeba te bakoleka komonisa yango na misi ya bato banso to pe sorti officiel ekosalema nsima ya mikolo mia botangi. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Bakokisi sanza misato basalaka mosala kasi bazwaka lefuta lya bango te. Basali ya Direction Générale des Recettes de Kinshasa 2GRK bazraki mokolo malelo na sitin liboso ya Direction Générale na bango mpona kosenga lifuta ya bango pe lisusu kosenga te directeur général na bango akoka kotika ebonga ya musala zambi makambo azali kosala ezali penza malamu te. Boni basali bakoki kosala musala kasi na suka ya sanza bazwaka lifuti te kasi likambo ya kokamwa pe ya mpasi ezali te bapulusi bakoma kina esika yango na esika ya kobatela bato balekaki na kokanga boko basali ya DGRK lokola kaka bilili bizali kolakisa libosio lobeli ya biso boko basali ya DGRK babetaki lokole mpona koloba boye ko
ezali koleka na DGR ka ba mama pe ba papa ba telemi pe na ko réclamer ba droit na bango droit na biso ezali rémunération na biso ya chaque mois ezana no modique ezana de santé ezana no mbongo moko oyo to ko kafute la tanda kute to ko kafute la taba na classe T mais pour pas sa biso yango il faut te akotema na balabala te akotema na balabala to réclamer bakangi ba agent bakangi ba agent yango te ko belela ministre de justice lozo luka bato bazo détourner mbongo wa l'état. Parce que nous avons un deux sur quatre. Mais nous avons fait un bisou de trois mois un paiement. Nous avons des parents, nous avons des enfants. Nous avons la passe. Nous souffrons. Un CB qui gagne 220 dollars, tout ça, nous avons 220 dollars, 200 dollars. 180 dollars. En plus, trois mois, on a. Je ne pas les coups déjà. Nous avons vivre dans la Nyon, nous avons un coup de stress, nous avons un AVC. Tokanisi Tembele ya Basel ya direction générale des recettes de Kinshasa de Jerka et koleka lokola mai na mokongo ya libatate lokole yako ndakisa ya mbongwana. Beaucoup de ressortissants et tout cas Équateur, Mingi Penza, ya territoire, ya Bolomba, Mokolo, ya vendredi 5 juillet 2024, na quartier Salongo, ou ta commune à Limete, bozala ki na litomba pour na bande kobaye, koya bande ko abango, ntoma ya mouvement de libération du Congo, mon amboka nene mainzan na mapoko, oyo azui e bonga lokola député national élu à territoire, ya Bolomba, kolan sama na mapono mi maima salema ki mobu moleki. Oboko miboye o esika ebongisa makiboye baten toma nene mainzana ayambe makina esengo epai ya bandeko baye wapi epai mopona mia territoire ya Bolomba azwaki ngonga mulai ya kosolana bandeko baye koyoka bosenga bwa bango pe koyanola na boko mituna babongisaki pona koyeba na bozindolo lenge nini makambo masengeli kotambola na ngambo ya territoire na bango ya Bolomba. Bongo tango azwaki maloba liboso ya bandeko baye boye bate ntoma nene mainzana alobaki boye ese wa munene na bote marangani poete maloba na bino na se na moyi ezali maloba oyo na bigandini yango bakoko pe bandini yango pe biso bansole tozali awa pe tondini yango na oyo bosali kolakisi ete mwana na bino asengelasa akosala malamu na ndako na ye eloko akoli ezanga te po bise elobi ete na ndako abasali na nzambe biloko akoli ezanga te lokola oponaki oyo ya bino Jean d'Arc lokola papa alobi esengeli ete opesa ye makoki ya kolia po nzoto ezala kolongonu po ayeba kosala mosala oyo bino kotini bongo na yango natondi bino kotondi mingi tika ete nzambe apambola biso epai esusu boyeba te moko ya bankumu ya territoire e ya Bolomba mwana mboka ekofo kongi ya nkoi akobaki na kopesa toli na ntoma nene mainzana na lolengelo ye. Honorable mama nene, en tout cas félicitations d'abord na initiative oyo yo ozwi mpona kosangisa bandeko na yo aninga na yo ya Bolomba ya territoire Bolomba oyo bazali mbula na mbula na ndenge nakoyebisa yo parce que yo moko olobaki histoire territoire Bolomba bazali bato oyo bakamataki part active na accession ya mboka na biso na independance ya solo lokola mwana mama kulutu pele ki liboso ya bandeko bayebo eba te baresortisa ya Bolomba bayebaki bongo na komemela ndeko ya bango mwa eloko ya kolia lokola mbisi makemba pe biloko ndenge na ndenge elembo ya kotalisa bolingo boye bazali na yango epai ya ndeko ya bango ntoma nene mainzana lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Mwana mboka Chiko Katumba Joseph azali moyangire to pe bourgmestre ya commune ya Masina.
mwana mboka oyo atelemi ngui pona kuzongisa makambo maso na molongo na commune eyazere ko kamba na ngumba mokonzi Kinshasa. Mokolo malelo Chiko Katumba Joseph akitaki na balabala pona kosenga na bandeko banso baye bakoteka kapene pene na nzela te basra mosana bango enge bene lokola mibeko mizere kosenga elingi kolobate moto moko te akoki koteka na kati ya nzela banso basengere kozala pembeni pona kopesa baleki nzela makoki ya kotambola ndenge longobani. Seoli Bakumei, Chiko Katumba Joseph, alekaki na koyebisa na bana mboka te moto na moto asengere kotelesa mikanda miyele te apesa ye pona kosala mosala na kati na nzela na kinya nyonso baye bakozanga mikanda bakozwa mbano ebongi na bango. Asukaki bobele wana te alekaki pe na kosala salongo alinga mosala pona kopetola komeni patriote ya masina teleka na kozala ntango insopeto. Na suka ya maso Chiko Katumba Joseph abeta kilo kole pona koloba boye sina bala masina mais pas c'est ça que bala masina bongo kolega kopeta masina dans le direct avant que te kolinga kopeta kolega kolinga bongo kolega kopeta te masina za biso joto kopeta la mabongo le kebaka un seul doit ne peut ramasser un caillou kopeta la mabongo pona kopeta masina le bis sa medeza mokola salon tanga la mwina tongo o ene sikana ya musala banda ko sala no salon. Nous avons besoin de profiter pour tendre le dialogue en ayant des salamakasi, kombola, kola. Pendant mon ingawa à la libongi, les papousana, à ça la bouffette le kola yo. Tout ça libongo na liquide. Si ma sansa depuis 3 mois la canisa, ma sine vous allez sur votre côté. Festacher vous allez sur la vaccinité. Donc c'est question d'amour, c'est question d'harmonie et de cohésion. Mais tout ça là qui, tout ça là qui tout. On a dit juillet, Massina sans sachet. Le colé ya kungu ndakisa ya mbongwana. Mokambi ya Grand Équateur en marche, mona mboka Didier Kabela Litenge, aloba kantango isote na linga kantongo etanate. Zambiso kintongo etani makambo ebandi. Tozali awa na quartier Mpasa na commune ya Nsele. Likambo ya Mpasi pe mawa eselami na quartier Oyo, mona mboka Baudouin loko di procureur Azuliwa ya Mbala Kaka. Boko bana mboka beto kuta kinesika yango. Ba mekaki kopesa matato li mabango na lolenge loye. Ngana yoki, me moyen ko sala autrement, exacte. 2 minutes ba beti mundu ki lisus. Ba beti lisus. Alors juste pour nous effrayer. Fin de compte, ba salio ba kopeki ko sala. Juste 2 minutes na ko bima na bango, mwana ya beti linga ko tay. Pa Piero, la muka, papa zoko fa. Nous étions parmi les premières personnes à kokota na ndako. Kokutiye azali susu na makasi te tango yoki mungongo nanga apesinga liboko nasimbie na liboko nasimbie liboko mususu me asoko kotele mate natala boye sasi ebinyao. Alors totali na mutu boye ba machete ya makasi ba trace ya minene nasimba ye na mutu boye kweyi ndeto lobi solution na bazin tozaki na ye lobi ke akokufa boye te foto memena na hopital baza le premier soin. Tokei, koto memaye, to memye na kiti. To komi na hôpital, to depose ye. Mais pendant tout ce temps, hémorragie, ezaki deja na salon, partout. Alors, tant to komi wana, pour passer le premier soin, to constate que vraiment, ezaki mwa makasi, ba pote le kakimini. Donc, maye, bandai ko bimene ti maye. Alors, nde na bengi infirmière, dans affaire corps médical, na ebisye me, na zo mo na clarté. Soit un tensiomètre, tu prélevé par signe vitaux, tu es beau juste à ça n'a été ni. Alors tant que basé par tensiomètre, signe vitaux, tu comprendras que on t'a zaki ni souci. Donc des films, ça les miens. Et zaka elle lui bossote awa. Bakawana et comme moi et belle. Dernièrement, zaki na mangingenge. Na bibo tolo bate excellence. Et zaka même presque méthode. Bazo ya bazo bukanda ku. Bakoti basali bako violer même. Bazo ça n'importe quoi. Ya solo. Koyoka bandeko ba ekoloba ezele kotelisa penza ke ba polisi ya kolo Congo démocratique bazaye na mosala monene ya kosala ya kobatela bato pe biloko bya bango. Baudouin Lukodi
atikiri botapi bana na tango nendo bazraki na posa na ye ministère ya intérieur sécurité pe affaires coutumières basengeri kosala manso pona kubatira bana mboka malamu penza lukole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Bafandi ya quartier Mikondo na komini ya Kimbanseke bazali kolola mingi likolo ya likambetali kozanga kobatela mamala motope insécurité. Koyoka bango koloba bansolokola motomoko bazali kolela papa Kangambila oyo azalaki kosala mosala malamu ya kobatela bato pe biloko na bango. Kolongwa ya papa Kangambila bana ya Mikondo bakoma lokola bana etike bazanga moto ya kobatela bango. Talantina libosio de Berina Biso moko sima na mosusu balobaki boye toto nyoko ma tomo na pasi tam papa Kangambila zalaka kutu makambo ezalaka te tam bayo tinde la biso mto na ebite musala zo sala so zo sala musala ngonde eli tozo ebake tam papa Kangambila zalaki en tout cas félicitations abana ko sala musala ni malam tala kuta vanche na kezangu bana na kendaki to kangami na mbutaji na quartier na ebite musala ngo bazo sala ndenge nini na ebite na tango insécurité za makasi omoni biso mama malewa bini 4 heures toujours kuta na ba makambo ma bebele hein ba ma ba, ba kuluna ko karebi no mona ba botoli yo mongo mais toujours na kimia te alors to lingi bata la biso li kambo yo ki insécurité za makasi toujours la ma boepo to lesa population population e ko kufaka nzala te banda ko za na pasi kikoyo bango bazo ko ko kangaka biso na nzela ko karebi so a mama a bimina 5 et 4 a baboto liyo sat ekei. Ozaki na mwa fo ya bie fo ekisi tata. Kouvenemata le jona lulikambo ya insécurité za makazi. Kolone Kangambila zaiko sala mousani mwa malamu. Mazongi sata ye. Ata ya zonga la place. Po, biso tozala na kimi yande tozalaki. Mwa kimi ekotaki. Siko penda, ye makati li susu susu papa. Actuellement, biso ba jen te otra vexé ba mouman mwa mweza un peu difficile. Tant que papa Kangambila est mort à Zalahi, donc Bamakambouana, Pena, Ezaki, Bongote, tout vivre, l'insécurité, l'embouteillage par-ci par-là, des fois, je suis arrivé, au Rosonga, au Kangama place quelque part, mais posons à un morceau, surtout 19h, 18h, tout ça, qui m'a été, au Kangabiso, pas en Pamba, au Koma, peut-être, na venu mon robot, souvent, na Dokoloa, l'embouteillage, moi, dans la Mahana, bah, policier, bah, au Kangaba, tout en désordre, donc tout ça pena na kimiate na milé na biso tokanisi te bakonzi ya police nationale congolaise bayoki kolela ya bane ya Mikondo soki bakozongisira bango papa Kangambila ekozala penza likambo ya malamu pona sécurité ya bane ya Kinshasa mingi penza ba bazomi na quartier Mikondo na commune ya Kimbanteke te bafanda malamu zambi na moyo ya lelo insécurité eleki makasi lokole ya kungu ndakisa ya mbongwana. Molobeli ya baindo ngonza ya elenge koko palata azraki na masuru na biso ya mboyanzanga ya lelo epai wapi ya bwaka kimbela epai ya bilenge ya ekolo Congo Democratique yoka ndenge ya lobaki message ya jeunesse congolaise kuna koyebisa ba ndeko nanga bilenge et tout la moussa makanisi na biso tango ekoki ya koyeba produit na biso histoire na biso eza nini mpona mboka tout la mboka andiko bazosila na est ti lelo toyebite soki eza koso pouvoir o bandeko na biso bayimboka to bakambi na biso bazosala po ezosenga biso tozala bomoko lokola na hymne national bayembaka ini da lesor ini da lefort tosangana na pasi moko tosangana na bukasi moko pamba te soki tosangani te biso bilenge totala danger oyo tozo parcourir même biso moko na bakartier toza bavni bakomi eza ya kokabwana biso na biso toza ya kokabwana tant ke biso jeunesse toza ya kokabwana bosoni po bolamu ekoya te si oli bakomei koko palata sengaki na bakambi ba ekolo te bakanga bakompani eye kozalaka masanga mpona kolangwisa bana ya bilenge yuka lokole moto zobeta sete pa ya leta aye bakokanga deja bakompanie ezosala ba whisky po ezobebisa jeunesse chaque jour babar ezoto na be bandeko na biso na ba est bazosila chaque jour bamboka na biso bazokanga yango toyebi te oyo azobeta tatano na misu na yo reaction na yo nini yo mwana osi mingi ete t
Le coulé ya Congo, Ndaki.